Bonjour mbote très cher internaute balandi ya Lingala News. Euh, c'est bien moi Miss Kevina Keke. Alors awa tozwami bongo na avenue Mopono. Avenue Mopono eza bongo esika bongo euh, artiste na biso Papa Dadi esika abandaki kovanda. On est là Ba artiste bazali na mawa toujours baye kaka ko kolela artiste na bango oyo atikaki biso depuis butu ya mardi février le 11 février 2020. Alors toza wana tomeka mpe kopose ba question parce que ba artiste bakokoka te, mpasi mingi koperdre ba artiste na ba écart ba 1 mois, ba 2 mois, c'est vraiment difficile. Mais baoyo baza wana, tomeka mpe koquestionne bango. Baza wana, tomeka mpe koquestionne bango. Donc tokolanda. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. Toza komona artiste na biso, omeka mpe kopose ba question. Awa ayebaki Dadi, bakoyebaki Dadi Kitambala? Dadi, ah, wana question moko otuni nga eza mpenza bon. Dadi, nga tobandi na Dadi na théâtre te. Nayebi Dadi, toza na bana mike na théâtre te. Ozo comprendre, bato bayebi na ndenge ya théâtre baza, me nga so na théâtre te. Ndenge tokolela koli nzela moko, tobandi mpe makambo yango mpe nzela moko, c'est tout. Hein? Je ne sais pas si tu peux dire un mot par rapport ya koperdre baartiste na ba écart ya ba mois. Ok, bon, wana omoni eloko yango ekambisaka ngai eh, soki artiste akufi, bato bakomi kokamwa. So bokamwaka mpo nini? Eza lokola neti ye soki akufi, yo mpe soki okufi, moto akokamwa te. Tokufaka kaka ndenge mo biso nyonso tuti akasi bo bokamwaka mpo nini? Oyo atere akufi, bozolandalandana, eza kaka ndenge moko, echangeaka nango te. Ndenge moto akufi, moto mpe akufi. Ba joueur bakufaka, bamise bakufaka, taso balandanaka mpe. Po omoni batiaka ka na bactere mpona nini? Puisque bayebani neti dernièrement totokunda Pululu, après soki combien de nini, Dadi akokufa. Moni bakombo eyebani yango, bato bakotiaka yango baka ke bato bazolandanaka boye ndenge nini? Non, eza makambo ya Nzambe, eza makambo ya Nzambe. Moto akokufa. Est-ce conseil nini okopesa na famille artistique oyo baza koperdre toujours ba base na bango, koperdre baartiste minene na mbala moko? Conseil nini okopesa na famille artistique? Bon, eza mawa trop ndenge ezolandana na boye. Eza mokano ya Nzambe, eza yango tuta kocontredire te. Tozokufa, Nzambe asala biso tokokufa, tobotami tokokufaka kaka. Donc soki moto akufi, barumeur ezala ebele te. Abelaki, c'est tout. Abeli, Nzambe abengi, akei, esili. D'accord, merci, okay, merci beaucoup. On continue. Moni papa Penza. Bonjour papa. Allô, bonjour. On se présenter, balandi ya Lingala News bali bayeba yo. Bon, nga naza ami ya Dadi, tokolaki na bango, bango Farage, biso banalia. Ntango toyokaki ke Tusuki Tomi nakufi, yango omoni toye kovanda tokablama. Expliquer balandi ya Lingala News oyo baza na bamboka libanda, bapoto, partout par ailleurs, bali bayeba liwa nini oyo ememi papa na biso. Est ce que abandaki kobela makasi ou soit liwa yango eyaka kaka nde eyaka kaka? Bon, makambo ya liwa wana, biso nyonso toza tomoni lokola surprise, na ndenge abandaki kobela, na ndenge aki maladi. Bon, tomoni kaka babengi biso Dadi akufi. Mais bao bazoloba boye na bao baoloba boye, bayebi mpe vérité ya likambo te. Likambo, avant oloba yango, il faut yeba source nango. Baloba likambo elobela te na TV to na radio, eza na sens te. Mais Dadi akufi na ye, akufi na maladi. Mais maladi nde mwana précision yango eza te mpo nazalaki te. Papa Dadi oyo olobi azalaki camarade na yo, bokola na ye, atiki bana, atiki famille. Est-ce un mot par rapport ya famille oyo bakolanda yo? Parce que koperdre motu monene lokola papa na kati ya libota, c'est vraiment difficile. Omoni Dadi, mpo na nga, tout d'abord Dadi aza na leader. Moni Dadi nga na ndo benge garant de la nation. Oh, azaki pire ngai tobanda ovanda ne bien ka mikolo avant kufa ngai navandai na babala ye aye kotika euh, mwana biso moko ya farage kone wili nazotumbula tozoseka nde nazotumbola abi ah, ngai nakoti naa na lupango mais mpo na likambo mabe natikalaki kozwa ata likambo moko te mabe namoni ngai nasuki wana. Papa, oza kaka na rythme okata. Oui, kaka na rythme ya kolela wana tomoni bana quartier baartiste ebele baza wana baza kolela dadi koperdre un artiste, ce n'est pas vraiment facile, ce n'est pas vraiment facile. Donc on approche, on approche mpona meka mpe faire interview. Bonjour. Bonjour. Maman Gisèle, bonjour. Maman Gisèle, est ça? Maman Gisèle. Maman Gisèle, moi question moke kozala te hein. Moyen te hein. Ok, c'est vraiment difficile. Komona famille namona te, c'est vraiment difficile. Tomoni awa famille ya artiste na biso monene papa Dadi atiki bana ebele, atiki mwasi mama Gisèle. Donc c'est vraiment difficile, famille eza inconsolable. Mama na biso okokoloba te. Donc Nzambe ka asunga libota, Nzambe ka ayebi. Peut-être ayebaki mokolo ya mardi nde papa Dadi akotika biso. Merci beaucoup mama makasi, courageuse. C'est vraiment difficile, même biso bafan tozolela parce que touti koperdre baartiste na biso, pas même un mois papa Dadi atiki biso. Merci beaucoup. Mais Babi, tomoni mpe parmi baartiste Koko Bilai Plaza wa tomeka mpe koquestionne ye. Bonjour papa. Oh. C'est vraiment difficile, baartiste baza inconsolable, baartiste baza inconsolable. Bon, bazokoka kutu koloba. Bon, c'est ça. Bonjour papa, on se présenter hein. Ah, ngai Bruno Zinga, Bruno Nzinga, nazali nazalaki secrétaire ya groupe Asiatula. Ah, ndenge swabala mobimba wana ngai na bango supervise yango. C'est ça. Merci beaucoup. Merci. Oh, mais Ok, va papa. Bonjour, bonjour, bonjour. Mes condoléances, papa. Merci. Merci. Koperdre baartiste eza vraiment difficile, mais tomeka mpe kopose baquestion parce que balandi ya Lingala News baolinga bayeba bainformation nyonso. Pas papa Blaise, omeka mpe koexpliquer balandi oyo baza kotala yo. Naexpliquer bango? Comment est-ce que papa Dadi akufi? Je ne sais pas soki ozalaki na kina wa. Ouais, nazali na Kisasa. Dadi akufaki lobi na 23 heures. Non, lobi ezalaki mardi, donc le lundi na 23 heures. Donc entre déjà na ba na bacalcul ya baintervention, ya baopération, donc ti donc déjà à partir ya ba 21 heures déjà Dadi azalaki déjà ya kokufa. Nazalaki informé le lendemain nango ya mardi, kaka na ba 5 6 heures du matin nde baya kobenga nga ke ton frère est décédé, donc. Papa Blaise, moi, est-ce que okoki koexpliquer, parce que jusque là bato bazocomprendre te, koperdre baartiste kaka na baespace kaka ya bamois? Toti kokunda ndeko na biso Chiko Pululu, pas même un mois, papa Dadi atiki biso. Okoki koloba nini par rapport ya nyonso? Non, eza nango kutu eloko te oyo nga na kobanda kolobela ebima lokola eza eloko mo étrange. Eloko ya étrange place wana eza nango te. La mort, c'est partout. Eza kaka mpo Dadi aza na ye artiste, Pululu mpe azalaki artiste. So bazalaki na bango artiste te, elingaki olinga nango kaka inaperçu. Eza kaka lokola baza bato mo baza bapublic, bayebani. Donc soki likambo ekwei, botyango mbala moko ka eza étrange te. Liwa eza ya Nzambe, tokolongola yango te. Liwa eza bonzambe nde yango wana. To tokobakisa eloko te, tokolongola eloko te. Ekwei ke na temps oyo Pululu akufaki, eleki quelque temps mpe Dadi akufi. Bongo sikoyo so tobi totala bacombien de maçon baokufa, bato baza bamaçon lokola bayebani te, moyebi to comprendre eza te. Donc bana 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 bana.